Yo, vandeli, telema, bandeko na yo, makimbangiste, mambo na yo, pepa peso ni... Qui m'a dit c'est le point de ma Congo, la commune à la monnaie du colonel, c'est Zaya. Donc, il a mis Jassa par Kosa Kangaï. Il a mis mon aïe, naïe, comme papa, naïe, pas une aïe, n'a pas dit c'est le combat à la nyosso. Papa n'a cinq lions pas. Papa, na tamboli ni qu'il y a poto partout, na kena beti bat, kasi na poki kobeta yote. Na komia wande na suki, yo sali nzambi na nga, mingi bali nga kina na yoto. Papa na sengi opa. Na tamboli ni qu'il y a poto partout, na kena beti bat, kasi na poki kobeta yote. Na komia wande na suki, yo sali nzambi na nga, mingi bali nga kina na yoto kutana te. Na yeko kwa. Papa, simba ngayi. Makasi nanga esili. Epai na yo, nazaka na pouvoir moko te. O bakosaki ngai bakosaki. Meza nzambi na ngai. Ah, ngai bakosi ngami na ke poto, na ke partout pa na midele nyonso tu na koki. Me toza na nzambi na biso oyo nzambi bozalisa likolo na saki ngaki. Alobi yo vanga awa. Pourquoi tu zomoya yo? Thank you.
Oye. Oye. Kimbanguismo oye. Oye, oye. Kamboye, oye, kamboye, oye, kamboye, oye, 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 kamboye, oye, kamboye, oye, kamboye, oye, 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 sujete, kajenoye. Bob!